ezali mokano na Nzambe. Liwa ezali liwa te, tokomona lisusu elongo na Yesu. À combien sert-il à l'homme de tout gagner sur la terre et perdre son âme? Tout ce que tu peux faire pour ton corps un jour, ton corps te décevra comment? Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na ngai, nasili kosala pe nalembi. Nzoto yosengaki ngai elamba, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai masanga, nzoto napesaki yo. Nzoto yosengaki ngai boîte de nuit to bare, nakotisaki yo. Kasi lelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto sengaki ngai basi ya pembe, ngai napesaki yo. Osengaki ngai ya mwindu ya mokuse ya molai, napesaki yo. Posa ya nzoto sengaki ngai, nzoto nasalelaki yo. Asilelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na ngai, nzoto na ngai, nzoto na ngai. Nzoto sengaki ngai diamba nzoto bok napesaki yo. Shishato bilamba mokuse, nzoto napesaki yo. Motoka ndenge na ndenge ya shere, ma shere nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai kabelo nzoto napesaki yo. Ma voyage kili posa na yo, nzoto nasalelaki yango. Asilelo yo nzoto okei na lilita, opesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni. Nakosala nini pona nzoto na nga, nasili kosala pe nalembi. Nakosala nini pona nzoto na nga, nasili kosala pe nalembi. Nzoto sengaki ngai nyonso nzoto napesaki yo. Nzoto sengaki ngai bana nzoto nabotaki bango. Nzoto sengaki ngai bambongo, nzoto napesaki yo. Kinuma osengaki ngai, nzoto nasalaki yango. Koyiba to kuluna osengaki nga, nzoto nasalaki yango. Koescroke bato tango nyonso, nzoto ngai napesaki yo. Koboma bato tango nyonso na bututu na moi, nzoto nasalaki yango. Asilelo yo nzoto okei na lilita, pesi ngata merci te na nyonso nasaleli yo. Oh nzoto na nga, nzoto oyokisi nga soni na ngai,
nzoto na ngai. Nzoto sengaki nga nasimbakisi ye, nzoto esalaki yango. Nzoto tindaki nga na bozoba ye, nzoto esalaki yango. Si lelo oyo nzoto odecevoir nga, olobaki nakota na esika bato ya minene bazalaka, nzoto nakotaki ye. Si lelo oyo nzoto na ngai, nzoto yango naloyibwe. Teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce. Bisengo ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Ambiance ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Teyaka yo moto zwi grâce, teyaka yo moto zwi grâce. Banganga nzambe yo moto zwi ngolu, banganga nzambe yo moto zwi ngolu. Bisengo ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Ambiance ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Nyonso ya mokili ekokwea na mai, liloba ekotikala seko. Yokanga yo moto zwi grâce, yokanga yo ozana bomoi, yokanga yo moto zwi grâce, yokanga yo moto zo viva. Bisengo ya mokili ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Posa ya nzoto ekoleka na yango, liloba ekotikala seko. Basi ya bato bakoleka na bango, liloba ekotikala seko. Liloba ya Nzambe sosola yango. Tika mabe na mokili oyo, bangaka Nzambe. Liloba ya Nzambe sosola yango. Tika mabe na mokili oyo, bangaka Nzambe. C'était votre frère Emmanuel Moussongo, le chant parfait et réfléchi de l'Éternel. Frères et sœurs, marchons dans la crainte du Seigneur, car le corps un jour nous décevra. Craignons Dieu pour qu'un jour que nous soyons dans la nouvelle Jérusalem.
Leo
esengo ezali soki esengo ezali tobeteli Yesu maboko betela Yesu beta maboko kokende na ndako na matanga eza malamu te kokende ndako na fete betela Yesu maboko amen ekosala prière de vocation yolobi ete likambo na likambo eza na ntango na yango ntango toyika na esika mpona programe eza liboso na biso oyo oyebi yango na koleka pete likambo oyo eza nde ya yo kufa eza likambo na yo nzambe yango na tosala mwa programme oyo elobi ete sans moi vous ne pouvez rien faire yango toye epai na yo ete yo ozala na biso kati na programme oyo moko ekoya mpona kobebisa programme oyo ezala eloka te masia amen yo lingi na mingi toteleli mpona lokumu na Yesu Yesu yo malamu bino pesa bino mawa Yesu yo malamu
biso Jacques Moindo mpona kolobela biso pourquoi tosangani kati na esika oyo. Maman kulutu koko azali su kati na biso te yango bomoni toye kati na esika mpona kokabola mawa nde ntina toye awa ntina yango eza polele mpenza ezali ya kobomba te toye mpona matanga kati na libota yango atika ete nzambe asala ete programe nyonso etambolisa mobe na ye. Amen. Toye mpona ntina na matanga yango toye kati na esika libota esangani mpona ntina na oyo asili kotika biso mpona biso Asimbo Dudu akoya mpona kolobela biso biographie ya mote ntango aza kotelema tobeta maboko mpona lokumu na Yesu. Excusez moi parce que tokomisaki biographie ya maman ya tata mwasi ya kokolo na biso na monoko ya lopoto ezali mwa biographie moko synthèse parce que vie na ye eza rempli na makambo ebele mais oyo tozwi awa ezali juste mpona kohonore mémoire na ye oyo ekantimaki biso mingi yango totie yango na papier. Iteke Kitenge Marie, fille née le 7 juin 1953 à Yalemba, secteur de Kulumbu, territoire de Basuko, dans la province de la Tchou, ex-province orientale, dont elle est originaire. Fille de Iteke Enos et Molemba Tamani, maman Iteke Marie est la tête d'une famille de 6 enfants, dont un garçon et 5 filles. Mariée à M. Bossiko Bissemba, décédé depuis 1993, de leur union, elle a eu 4 enfants, dont une fille et 3 garçons. Aujourd'hui, elle nous quitte en laissant 7 petits-enfants et 6 arrière-petits-enfants. Chrétienne et baptisée à l'église protestante de la communauté baptiste du fleuve Congo, c'est versé en sigle. Maman Marie était intentionnée et remplie d'amour. Adieu, Maman Marie. Tu resteras à jamais gravé dans nos cœurs. Que la terre de nos ancêtres te soit douce. balingi kotatola mpona mowe malobi kopesamela ye oyokaki mpe ke bakoko balingi mpe batatola mpona ntina na koko na bango soki mpe ami ezali connaissance bakozala c'est-à-dire total tozala na besoin na 3 témoignages soki moto moko ya famille akoki kozala prêt akoki koya awa kotémoigne mpona mowe abandaki na ndako na nga baze ndako na ngai bakikuki azalaki olotikisaka mingi ema azalaki nga moko sekure ekei okobanga kimiaka biso mibale nzembo moko balobaki biloko aboyi otovandi kura eza te ntango mwasi olobi biloko aboye omona tokoteka imete mama monani. Chapitre 1er, verset 3 à 10. Ecclésiaste, chapitre 1er, verset 3 à 10. De toute la paix qu'il se donne sous le soleil, une génération s'en va, une autre vient, et la terre subsiste toujours. Le soleil se lève, le soleil se couche, il soupire après le lieu d'où il s'est levé de nouveau. Le vent se dirige vers le midi, tourne vers le nord, puis il tourne encore, reprend le même circuit. Tous les fleuves vont à la mer, et la mer n'est au point remplie.
Il continue à aller vers le lieu où il se dirige. L'air ne se rassasie pas de voir. Et l'oreille se fera. Et il n'y a rien de nouveau sous les cieux. Des choses existaient déjà dans le ciel qui nous ont vivre plus tard. Et kosokaka lesika ebimi yango pepe kozongaka na mikendelo na yango libala nyonso moto liboso elekona lisusu yoka te oyo ezalaki amoyo koyoka yo pambola liloba na yo na kombo na Yesu amen. Bien libota moko koleka avant yo ozala mokili ezalaki makambo yo oza kosala bamosusu liboso na yo basala yango elamba yo ozolata elamba wana liboso na yo ezalaka amene ezalaka lelo mokoloba grebe me na ntango na biso toyebaka jorderi toyebaka mustarpe mus toza kobenga ngo bongo mais na moi là bobenga ngo grebe amen oh il a mama ya site aussi ça beaucoup de Mercedes est là avec sous Mercedes faut carrément comme catégorie ya bato oyo baza kobika n'importe moko bien déterminé. Avec cette génération perverse, bien là comme côté, connaissance ya liloba na zambe zate. Ba ya bisi bango binini. Omoni makambo bino boyoki. Maté bino boyoki. Soki bateya ki bato ya Sodome na Gomorrhe, balinga ki babongola motema. Amen. Ba ya babongola bote. Sur la génération na ozo bika ndenge. Génération ozo bika ndenge. Parce que elle va passer le jugement. Dans mon batata, le rose va faire. Oti kamiso. Ah oui. Amen. Alléluia. Amen. Nous vivons pas. Ça quand on comprend déjà va nous beaucoup. Pourquoi nous n'avons pas avec le rumba go. On va sur le salon na. Tout comme ces générations nous besoin qu'on a sacrifié. Aïe la quitter. Ils ont rejeté le Messie. Ils sont ça va. Et là, c'est comme historien. Dans septembre, puis de Jérusalem, hier ne m'oublie pas. On a dit, on dit, je sais pas, 10. Génération de l'Ozombi catégorie. Moi, je croyais que l'Ozombi catégorie, ça t'a baladé. On dit, plus gros, ça n'a pas. Donc, si vous disiez qu'on y a combien de dollars, jamais. Et ça, il y a beaucoup. Amen. Et ça, il y a beaucoup. Et ça, il y a beaucoup. Maman, on s'en figure là-dedans. Et il y a comme ça. On s'en dit qu'elle est. On dit pourquoi la juive. On dit pourquoi attention. Même quand on a papa, il dit qu'on a naï. Mais l'autre a voté qui a mal naï. Où t'as la banane, on a mis ma vote, ça mort. Génération, au bout d'ici, pas de l'envie, on vous fait des gens pas. On s'attend tout là. Et puis, ma casson a dit non, allez. Là, on va dire, allez d'abord, on dit, là. Balimete, balimete tu vas faire partir tel mise à péter. Ça nous on là. Il va au sol. Passe à Dini. Passe à Dini. Passe à Dini. Dernièrement, on passe le mot à Bédil, il va dans la Suisse. Pasteur, à Bédil, Yango. Parce que je journaliste a tous les pasteurs dans la vie que n'est. Ma parole, on va dire que Bobini, il va dans l'Assemblée. Il va dans la Bible. Donc, ce débat a existé toujours. Et il va continuer à exister. Homosexualité dans ma mère, lesbienne dans ma mère,
Dozo bika de Yesu. Abas. O bika de Yesu. Ok, bato ya masumo kwa nguba. Comme cacahuète. Nguba kwa buwe. Sakiete tokutana libota na yo kati na sika na tongo na lelo mpona koloba maloba na yo kopesa lusambo epai na yo mpona mama oyo aza liboso na biso salela biso nyonso na kombo Yesu Masiya. Amen. Amen. Litatoli na ezali témoignage oyo soki nazopesa yango boyeba yango le. Maman oyo alali Iteke Marie. Iteke ezali kombo na papa na ba nga amoni ye komona ngambo te aza na moto ya kala namoni papa na ba litatoli na ngai yango nazopesa bino le. Papa na bango Iteke koko na ngai moko na bato oyo bakotisi protestant na Zaïre na Congo ezali koko papa na ba soki koyebaka te ya lemba wana mboka ya mama yaya na ba ye na benga ye mamani yalemba ezali oyo ekotesi liloba na Nzambe kati na RDC liboso na katolike s'il naza pasteur na kote na liboso na bito kota lokuta moto aya na liloba na Nzambe kati na boka oyo ezali koko na ngai koto na bandio yalemba na bandio lenga aza moto na bandio nakoya te banoko na ngaki bato na yale grand frère boyo bakuba grand frère koko na ngai koko na ye azwa bamissionnaire kuna ntango ya déportation ya baesclave akutana bango kuna na ombushi bakende na Amérique bakanga bango banani ye azwa bango kuna bamissionnaire bakutana bango oyebi te eske omema biso mpona koyempona kimana ndenge naza pre nde kobima na ye wana oliatenda Amérique aya na bamissionnaire wana ti yango tokaka communauté baptiste du fleuve Congo amata na bango boye ti na yalemba o eske bino bato na yalemba koyebaka ete liloba na Nzambe ekoti na Congo na mokili na biso mpo na yalemba koyebaka yango bon mango boki kozokota wana oyo bopalangani wana bokikide mesi bokanisi te kuna nde boke kozwa nzambo ya solo nazopesano etatoli lelo wana po mama na ngai wana alati fo boyebaka yango bino mpe bana bakoko nayebi te mangomani bino bozokoluka bozopalangani bino bato bomema liloba na Nzambe kati na mokili oyo na RDC tokuta na kati nesi tala toyoki maloba na yo kondima na biso elingani oete ntango tosikoka wana mama na biso koko na biso tata mwasi tika te kondima na biso yo ofungola yango te biso toyamba yo Yesu Masiya po ete moko na suka tozala esengo mpona maloko oyo tosukoyoka na kombo Yesu Masiya. Amen. Na biso nyonso mikolo na biso na mokili ezali lokola molili moko te akoumela. Oui, nano ayebi mokolo ya kokufa
ayebite eza molili kama suka sikoyo kama la papa sero je yo anake to yebite loko to yebite yango sengena yo to bondela ete zambe asuka yo ete otelema na zela na kodima koyo apesaki pe akamati tokokobo kisakolo de bisobe bokotika to bondela tosakakolo de bisobe ete makasusu tozalaki na yango elongwa toyeba tiko kozwa direction ya malamu kwa tozwa lobito na siko Israël, Israël, est si grand Jésus que sa volonté.
la mémoire des oubliés. Ça, il n'a pas mis l'eau. Parce qu'en lui, il y a un changement d'ordre de variation. Sa mémoire n'a pas validé. Le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Jésus-Christ n'a pas validé. Il a été élevé à la perfection. Il est devenu l'auteur des salis. Il y a un combat de Ramiro. Il y a un pouvoir. Avec des Jéhovah Jiré. Avec des Jéhovah Yafa. Avec des El Shaddai. Dieu le Tout-Puissant. Avec des Jéhovah Shama. Avec des Jéhovah Tikidinu. Il y a l'éternel notre bannière. À protéger Bino. Pas de ça, mais voilà. Asa Samena Ngouya. Samena Moringo. Samena Momoto. Samena Mawa. Samena Zemigo Sugamato. David Alobi. Notre secours qui ne manque jamais. Tiens, Maro. À bomba Bino. À soutenir Bino. À se manifester. On va manifester ça dans Pesa Maba. On va faire la misala Tesa Pesa Misala. On va faire malade au pic à la Kobona Yesu. Au nom de Jésus. Oh, non, c'est à qui l'histoire. Oh, non, c'est à qui malédiction. Oh, non, c'est à qui blocage. Toi, t'as dit quoi, Diego? Depuis aujourd'hui, maintenant, on va vous accueillir du Seigneur. On va contribuer, ça va à mon avis. En tout cas, tous les gens qui ont fait sa communautaire, on va les mater. Amen. Tous les gens qui ont un cimetière, si vous avez des propos. Bon, ce que mon maître. Ça me donne. balende lili ya période ebongo kombo oyo baka elakisi kolela o nzambe esunga biso
bakana sanga balea basusi minyoko pasi pe mawa Yesu mobikisi tala lelo ngana se retrouver na kati na yanga Ngayonka balea bakana sango balea basusi minyoko pasi pe mawa Yesu mobikisi tala lelo ngana se retrouver na kati na yanga Moto nyonso na mokili mwana nzambe to mwana nzambe te epesameli biso toleka na pale yango po bolingo na biso emonana moto nyonso na mokili mwana nzambe to mwana nzambe te epesameli biso toleka na pale yango po bolingo na biso emonana nakacha lubwaku ya kolela atako oza inosa kasi ozali komona bakondamnation na kati ya bale yango motema ekomanga normal mpo na bapasi nzambe o nakacha lubwaku ya kolela atako oza inosa kasi ozali komona bakondamnation na kati ya bale yango motema ekomanga normal mpo na bapasi nzambe o na kati ya bale ya baka motema eyebaka kokonje toli ya bakonseyo ya malamu to ya mabe motema etutami o ekauki lokola lititi na kati ya bale ya baka motema eyebaka kokonje toli ya bakonseye ya malamu to ya mabe motema etutami o ekauki lokola lititi o nzambe na ngai soki nazoka na motema likolo ya bale ya baka makila ya motema na ngai ekomi kotika batrace esika nyonso na koleka nzambe ngai nayebi nazoka mpo na yo yo nde mosilisi ya bapota na ngai soki yo te na Archange, kuma, emona ke tumba ina kuma. Memona kuna. Lesquels s'ouvrirent, raffermissent certainement la mémoire de son personnage parmi vous. En pareille circonstance, il est de coutume pour nous d'avoir une pensée profonde pour cet être cher et de présenter à vous sa famille, ses amis et connaissances, tous ici réunis, nos condoléances les plus sincères. Parmi vous, ce que vous savez déjà, à savoir du village Yalemba, tous ceux qui l'ont précédé, sur terre, rejoignant ainsi tous ceux qui l'ont précédé, le mardi 29 octobre 2019 ici à Kinshasa. Laissant derrière elle une riche progéniture de 4 enfants, plusieurs petits-enfants de son décès prématuré. Comment l'accepter? Il n'est plus là. Ainsi, autour de nous, des êtres, une roue humaine de chair et de sang, de vie et de mort, que se plier à la fatalité. La mort, puisque c'est elle qui nous réunit, seule certitude de la vie, dont elle fait, si j'ose dire, partie intégrante. C'est un mot court, 4 lettres, mais tellement insondable, angoisse et interrogation.
C'est ainsi que dans son éducation, vouloir la vie sans la mort, en vérité, c'est ne pas vouloir la vie. C'est pourquoi chaque mort, comme chaque vie, est unique. Toujours de Maman Marie. Elle était très active dans le commerce. Dans son entourage, elle avait la réputation d'une femme généreuse, serviable, aimable et toujours radieuse avec un sourire éclatant. Vous vous souviendrez de cette chrétienne protestante. Elle prônait toujours l'unité familiale. Ainsi soit-elle. Chère famille, rassurée par les affirmations numéro 10 de l'avenue Bobozo, quartier du Lapin-Jaune, dans sa paroisse, ni moins encore, académie, dans le quartier Canis, allée 1 au numéro 18 de la rue de la Quiétude. Au nom de toute l'équipe de la Décopole et ses partenaires dans l'hôtel de ville de Kinshasa, nous réitérons à vous, sa famille, ici, nos condoléances les plus sincères. Chère famille, maintenant que la cérémonie touche à sa fin et que le temps de nous séparer physiquement de Maman Marie est venu, nous espérons que toutes les évocations formulées au cours de cette cérémonie vont inéluctablement s'ajouter aux souvenirs personnels que chacun et chacune garde dans sa mémoire. Méritant la paix et le repos éternel, nous prendrons ainsi congé d'elle, tout en lui disant au revoir dans la langue chère à ses aïeux, celle avec laquelle elle a pris ses premiers mots et forma ses premières phrases, comme on le dit du côté de Basoko, en Kisoko, la province orientale, Maman Marie Teke Oke Onda Ae. Je vous remercie. Par la présente loi. Nakati ya kolela atako ozali nyonso kasi ozali komona bakondamnation na kati ya bale yango motema ekomanga normal mpona bapasi nzambe o nakati ya lubwaku ya kolela atako ozali nyonso kasi ozali komona bakondamnation na kati ya bale yango motema ekomanga normal mpona bapasi nzambe o nakati ya bale ya baka motema eyebaka kokonje toli ya bakonseyo ya malamu to ya mabe motema etutami o ekauki lokola lititi nakati ya bale ya baka motema eyebaka kokonje toli ya bakonseye ya malamu to ya mabe motema etutami o ekauki lokola lititi o nzambe na ngai soki nazoka na motema likolo ya vale ya baka makila ya motema na ngai ekomi kotika batrace esika nyonso na koleka nzambe ngai nayebi nazoka mpo na yo yo nde mosilisi ya bapota na ngai
soki yo te nani mosusu soki osungi te soni ya yo moko nzambe atako butu yango eleki molai ntongo ekosuka kaka na boka mwana oyo te po ete ntango ezali koya wana ekoya bango kati na mayita mongongo na ye mpe bakobima bango basali malamu na lisekwa na bomoi bango basali mabe na lisekwa na kosambisa amen lisekwa ezali botia tembe te po ete ezali mokanda na nzambe sili koloba yango bokamwa te na oyo po ete na ntango ezali koya wana ekoyoka bango mayita kadi klere ekobeta bongo bango bakufi si peut-être okuta biso na bomoi boye bango nde bakosekwa liboso tokokuta na ye na mapata nazali koloba eza itopi te bon ntango ndenge aza koloba eske Marie atiki biso moko na lelo bongo esengela biso koprepare bomoi na biso na moko na suka toyamba Yesu lokola nkolo mpe mobikisi baeglise ebimi ebele yambaki bamisionnaire na mboka na biso na yalemba tokoyebisa bino eza ya solo na koloba bato soki bayebi nzambe na kati na mboka na biso RDC libota oyo yango wana ezali héritage koko na biso atika koyeba nzela na nzambe bongo boluka koyeba nzela na nzambe bozonga nzela na nzambe libota na nzambe tika nzambe pamba maloba oyo nakoma yesu masiya amen na lisekwa na bakufi mpe na bomoi na seko tolingi kotika mama Marie iteke ndeko na biso mama na biso tata mwasi mama aleki mama kulutu na epemelo na suka outaki na mabele okozonga lisusu na mabele Yesu Kristo mobikisi moko na liseko ekomami ete nzoto na kopola ekosekwa nzoto na kozanga kopola ekomami ete ezali nzoto na soni ekosekwa nzoto na kembo ekomama nzoto na bolembu mpe ekosekwa nzoto na nguya tika tobona Yawe merci mpona kokoma na suka koya kotika mama na biso tika ete yozwa kembo mpe lokumu bongo nazali bobele kotika libota oyo atiki na maboko na yo olendisa bango ya kimino ezala kati na bango bomoko ezala kati na bango oyo nyonso ya mabe ekoya emona bango te kino mpe moko na suka oyo moko na moko akokokisa oyo na ye ntango ya bolingo na nzambe tata ngolo na kuna biso Yesu Masiya belisungi na Mungu Santo asunga libota oyo asunga biso na kombo la Yesu Masiya amen soko toko bilaye Yesu toko sepela na kuna na bato mosanto na obungi nzela mi nana makambo mingi te oyebisa otiki biso na pasi makali na nga na baleki na nga na junior tomeka osala oyo nyonso mpona bakokosala mpona mama ya bango na osingaka na nzambe agarde yo nakoloba verité moko lelo mpona bomba soki na change destine yanga ya biso ya vie na obala na Kinshasa mpona mona mama yanga permanence me mama
opréfère okende nazana na debi opréfère na kimia mboka Yesu bakobi kanabo moinaye ezali ekokena mboka ba Yesu bakobakaka te ufezali ekokena mboka ba Yesu bakobangaka te Yesu peta alingi koya amba na ese